utambola couper de canne toboka na sima esala nga passe na okene sko na ndenga moko na kenda je suis zan na ozonga bakanga mwana mobali moko azana suki loti te na sena ye suko bakata ye pantalon atikali mutakala na oka passe si chauffeur nga bitisa ngai nazwi couper décalé na pesi garçon nga bipesa garçon na lata bien ke lelo misusu mona okati ya nanu relation na olingala eboni boyeko nasa ndeni yo kasi yako filme kasi te bine pasi otomonaka bana planta perrique nini plante wana seko masolo bofai na mobali kozi moto tsheli mobali na lipeka mobali achiba osola na zwi monoka tsheli mopani solo ye moko nyonso kokwanzi bobimisi bosali te na misapi nyonso tokutanaka tosololaka donc nazalaka mpena na rancune na moto bosara bilengi bosara bilengi lokuta mabe no nakutani boye te namona yika na baimage so bose ozwi mwa echingom na yo otye na monoko ozobimisa odere moka bien ate bozali na mobali bozosola bosati ke mbala opusa na pembeni na yo eza na bana basi mosotali mosi kitoko me ofandi ne boye osentir kaka mal à l'aise moko mona poto kaka yaya obiki osala bemission kitoko naza $50 otindelanga mwa video moko ya mutakala fanda place mo bolimbisanga na terme na bimisi esala mwa place moko boye ntango oyika $50. na balandi nyonso tu ya officiel partout bolanda biso na Port-au-France États-Unis ezangai exaucé mata babi la digitale au boyingo sel mokili na yo okomona biso te. Oui, s'abonnez massivement sur notre chaîne YouTube officiel, vous serez pas dessus. Ba chaîne memela bino ba bilo moi bien, ba théâtre moi ya kitoko, ba gag moi ya kano na officiel. Wana na pesi mbote na ngana yemoko ma maman chérie Anorite Gemena. Pourquoi pas celui qu'on appelle Raymond Munga papa confort ya yo yangwana parce que le ba quelque chose ba kanga na suka na boke pena ni bandeli Raymond Munga papa confort na peso ba mbote belé. Oui, cher internaute, lelo penza na yambe libino journaliste moi ya munene ya Santa Abu Goya pete tozani awa toto na ndenge nini Goya avivaka ndenge nini Goya elo na ngutina Goya asala Santa Abu tokotuna awa na kati ya émission na biso 100% vérité. Bonjour Goya. Ouais, bonjour exaucé Mata. Bonne santé. Ouais, santé ça bien, santé ça très bien. Ngolo nzambe. Oui, Goya pete to yambio na kati émission na biso 100% vérité. Mais quand on voit ça biso po anini babenga yo pete et l'accent non nini pete. Ouais, merci pete ezaki donc mtapesanga komba ya pete wana eza président nanga bon ex-président dakumuda nyuma ela koma président Christian Kimbukusu évangéliste Christian Kimbukusu mtapesanga ba série wana ya Linda Castro ba mingi pe bayebi ba série wana obina nanu wana ba 2015 à 16 2015 16 t ba 2014 2006 deux pays à Kala 2006 2007 deux l'autre bah ça rappelle au bien de fiking donc fandi kaboué nous la danse bimi allez pete nzoto pete makolo pete et tikali yango même mango les soucis na monde média de tikale rumeli pe ya kombo ya te ki wa mutu mwa ya likala mu benga mona mi pesa ngote tikale mona ngazana déjà que ton aoki déjà moi na e pete à sentir que oui ye yo penza oui pete ye biso na quand est-ce que banaki musana oyo ya émission sans tabou na sali 5 ans na sali 5 ans musala na sali 5 ans bon ça dit 5 ans ça là on a remélia bando travailler na chaîne tinde ko mabona nga bimisa pete boy na internet poto mo mapolo to ko mona yo okomi ko beta donc na Santa Abu do moyen te batu bazate ka yo mutu abimisa ngai donc na fa na nga na ndako loa mona ndako tu pe ka bana ndako na fa na nga na molika présent na nga c'est ka bengi ngai wana sa théâtre là c'est ka bengi ngai te pete jour où nazali ko site ke na ko bima
la fin dans la mois na nda ko mo la rappel on peut-être ya na salle mo boy to ça l'émission on a voulu tout ce que émission ne ba théâtre ba ya marabango mo ba question ba ne oui émission internet ba ya mi pe biso l'émission wana après mo kolo chaîne abino a CP nanga na présenter na salle émission bien ba question ba poser ngai na répondre on a facette aza pe na besoin ça nanga émission. D'ailleurs, pour ça, la deuxième émission, on a eu une salle où on a culotte, moi, à peine, la chemise, avec la fleur bleue, la mèche jaune. Donc, l'émission est bêta, maca, c'est matissa, ma vie, la façon dont il est là, donc, il faut ma relation, la première émission, il faut ma relation, ma casse. C'est retrouver Penza. Senti pas qu'il y a changement, quand l'émission, donc, il y a ça, la Penza, on a bien Libanga TV, et pas ma bêtise, ma sengo, maman la David. Otema ya papa Dave donc place pendant la tikala yango wana ti omoni lelo travail na pas quand ndeme za la ka ko bima mo mke mais base nanga penza Libanga TV na Africa promo de 223 mais muto para o azan besoin benga yo to kendo tourner émission sans tabou na chaîne yo kenda na ope so mutatie pina mbongo na yo ouais oh non boya poani. Donc il y a besoin ya nini do ça musala musala nga mingi donc ouais ça ya mbongo na ye pour moi la vie faut ça clair so ça yuma moi la kinyo so sala ile keloka bonga bo sutuka so na ye bakia nga na sala beauté fa pesa nga mbongo avant na vie faut ça clair na muluba mais na vivre le quoi mungala na ça pensa clair au moins na linga pensa que tant tu signer nos contrats éthique la bongo éthique compliqué ngate mbongo na maboko na selo musala poto za bien ponga na mama bana na vivre na musala on alia na musala lata na musala on nyoso na musala on so na rolinga te ke na mike musala mo ya fele na travail na ceci na suka lango penga 2000 fois transport na pena linga ngate nga kundi kina so 2000 fois no na ke nga makolo po ozunga na valeur te na linga pe musala nga makasi oui peut-être ilo ni nango tinda ki yo penza ofano ka boye okei tamba ebiso sala émission mbala moko mosa sans tabou obimi pe lelo bat ba moni pete goya poto mobimba kangisi poto momba donc partout monde entier mobimba okangisi siko elo nango etinda que vraiment au sa sans tabou bon elo etinda ngana sa sans tabou eza moi na vie ndeto vivre a boye mutumtaza makamna ye narobeto liso na ngai le passé na ngai oki pasi mais même tout pe ya yo mo nango grave mais songa na betelo yanga yo bakite yangeza nango makasi penza te mibali oyo tovivwaka ya bamonda lelo ekoma mobali soki atie mwasi na ndako amonaka lokwaka vi ya mwasi wana esuki donc nyonso oyo ya osala libanda mwasi wana osala yango lisusu te mibali mingi bomitiaka na risque bomitiaka penza na berere po ntango naza mwasi na fandi na étudie naosala mo ba analyse naotalaki mo mobali azoi bavaleur nanga te mpona fandeli na ndako na obotele bana pourquoi ozwanga na valeur te basali bana lelo bakomi sukali nga nakomi bololo donc na yo sa décision na yo ozonga chez le parent bandimi nanga abalanga pe te ozalaka yaka tofanda mais osentiment mobali bokomi pokota mwana moko moko mibali mais toke namoni ke vie oyo naokendele naoke kokufa tika nasali nazonga nanga chez le parent baparent nanga mpe babwakinga te nazongi nanga natali ke vie oyo naovivre eza yango te nabona nga nasala kindumba moi neti kindumba lelo oyo tomona bamama misu baswanga mapangu abeti oyo solo omoni nga nazalaka ndumba na l'époque da nasala vie na façon moko lelo nasomba lopangu na nga bandumba bolimbisa nga nafingi bino te mais ntango naosalaki ndumba neti nga goya pete peti lelo nakomi ndumba nakomi otema na bouva pe nakomi otelema te fo nasomba lopangu fo mpe nazala na mboko te fo nabima fo nasalaki ndumba valeur ya papamba te ba 2000 3000 te donc namoni siko vi wana nakokango te nakoka vi wana te on habite le mécano mon était donc on va faire internet na mécano non makamon internet donc na yo tcha lokolo na moni que ça va na mo sima moi 20 moi 50 ba na ngape ba mo se retrouver siko mobali a mo lukasi kwa sa ni apusa na pembe na ngana tie stop et simbata ko simbate o mo pe que moi si na ozanga te lamba olata na o ke zo lamba ba kambale ki nanga menana mobali mibalo bonyokola ka basi botika pardon boli moi souza moi si moi ça le quoi camarade na yo aloko ndeko na yo souza moi si libana ko linga te ke moi si nda kwa yeba et ça la pasi babi koyoka na komona ezala émotion na monter na yoka na beta kara mais na yoka pasi na mtema mais komona boy na misu
poloke ke mobali aboti libanda oke po vérifier pe eza solo moni pe mwana te lesala pasi yo lelo mwambala lelo akoma ta moninga boka te kopusa pembe na ngati kokalisu te mais atangisa bana non atangisa te na bokola bana nganga moko nazwa charge ya bana nganga moko bonne année kolata kolia maladi nyonso nga moko donc nga moko même toute opération na nga ba opérer ngai moi tokoti nakoti 5 mois donc nga moko taka ba opérer nga mais on sentir que moi ba meki ezokota mutu ya mwa Lubumbashi moi ni atindelo mwa code mon poto moi nini provision de non se retrouver de non sentir que oui te musala nga esa nini elie sanga équipe nga vous comprenez mobali te moi na ba musala oyo soko tie penza trop de bolingo donc okuta bela mbali moi bien te afina yo donc de fanda boye to ba yuma te na fina bité na sa no musala nga na sa no musala ngai na boko na bana nga na musala oyo soki ya moni ke simbi soki pe lelo pe ke mobali moko mona na bité na be pete na bala yo na longo la monde ya nini wana na comme tu na ndako et ça nga pe bien au monde so peut-être on continue comme ça là ti o nzambe moko linga ke osuki est-ce que faut ça lelo mususu nzambe moko ayibi donc par là to loba eloko etindaki yo sala émission sans tabou komona passe au mona ki na ndako na yo donc yango wana pembe etindaki yo osala sans tabou peut-être toyebi nayebi te ba relation nini oyo oza nango na ba journaliste ya mususu oyo ya sans tabou leti na Sidora relation nini boza nango na ye nga na Sidora banda ba émission liboso na nga ya yebi histoire na nga très bien ayebi bien na Sidora bisi koza ba mbote belé ayebi histoire na nga na Sidora kutu ayebi papa ya mwana nga papa bana nga zaki mobulu makasi tu qui a venu mon na Sidora na Sidora tina mona ka fi mo boye ba spe non comprendre ba façon na ye nga wanga pe ka na souffrir na nga na mbali wana ka to fandi na ye mais tant de okuta ne ce qu'on a mondo yo abi non moni ki na vie ko lingo négligé mutu te elopé relation ba kisama lisusu donc mata lisusu de ce de fandi mo benda na si to ko mo bete masolo ya passé donc to seka comme ça la bien parce que moi mi bali mo ba cotation na ba confusion mais le so na zo ka kana na tina motema ndo mona ki ti elopé ba rancune mo boye to beta sensé donc nga na histoire toi très bien to solo la ka mo pa benga mes mission na ye donc ça là va bien donc tout ça pensa bien ma bola gusta la rosa mama zwaka balobi kitoko taka to za pe sous chaîne moko la libanga TV donc air nyonso to kuta la to solo la donc ça rappelle la rancune na mutu bon Sarah Bilengi le kuta mabeno na kutani boité mina mona ikana ba image non na kutani boité to za mina temps sur la té bon so to kutani to sola parce que to za basi to sola non na kutani pe non boité mais là msi ya ko ye banganga pe na yebi mais non to za no grâce ya kutana boité mais ba te belé ba ke Sarah Bilengi azin poli to ebité pe no mona été o kapel solo wana te ya Sarah Bilengi to o kapel ote bon ce qui est impoli bon mutu za ndenge à vivre ndenge pe éducation de utala wa parents babi pe donc nga kritika mutu te ngalo ba vérité na mutu mona poso menga sika bita na mela sika ota foso melanga obu ba film so mona o mela koka makiso melo fanta o melika ka pona sonité lo ba vérité que so melanga koka ponga linga ko keza ba bunanga ce qui est impoli eza éducation na ye mutu ndana ndenge na ye eza ndenge na po biso to ba impoli non depuis la manquer peut vieux mo pas betinga pe mbata mais tika o sala ngoti ngala fina ngai na ba wata mo mbala temi o ma o lo balanga be tika o manquer puis ata ils se mettent en avec trop fan une année 2 à 3 ans le bac est mutu de caractère naï au moins ma mimo zo lo bala c'est mais po yo kanga pete que to temi to discuter non ça ngoti pour na petit plus que teti na za teti so na bi ke o sange loté ato betanga tangisinga makena ba wana su o sange loté na boya ka pe na teti to bande ki teti nanga tina comme na ajoute na mona muto le kinga teti azati oui chers internautes toujours continuer kaka na émission na biso ba 100% vérité
babi bino moboka mamunyo tu goya pete oloba wana bosani te vie na ngai moko Grésie Mundobo depuis Italie na peso bambote ebele pourquoi pas Dona Bongombola lobi ekoleka lelo bambote ebele nalinga bino pena mingi ya makasi ba gros bisous oui goya toujours continuer toujours na émission na biso goya pete ebisa biso nano toyoki babi sans tabou et baby sans tabou ndenge ezalaka liboso ezalaka susu te bajournaliste ya mosusu baye kobebisa bemission sans tabou bakoma otinda bato bavideo ya mutakala toyebi te parla yo koko oloba ndeti nini mpona bafane oyo ya bino baolanda yo sikoyo. Donc bien, merci beaucoup Exaucé Mata ndeko na point wana sans tabou et baby makasi au moins biso to tando sa ba sans tabou wana oke mto apeso mo fale moko bingisi yo pe bokute ne sika mo boye donc bobimite mais à 5 ans na yo présence na yo esali ka kabelo mbongo donc pete na mona na TV yo pe na mona en live te moi 50 yango chata méga moi 20 yango chata méga mais amona ke po biso ki pete photo sala bozo mona ngo moi kilo moko pa bimisango mais lo bana wa bike mungala moko afingisa bangala ebele muluba moko la msura lo pongo na futelaka sango kenda ke baluba bazara salite ndenge lo bamaka sans tabou et kobeba po banne comme tout le monde moya na ko fongole tinga pete bina fongoli chaîne non sani là dans le pan on a fouté là na moni moi ba moi mike baza mo loyenge wana yaka jiditi yaka pamela yaka basimba microbe au moins ça le baliboso caméra il faut bina kabou il faut ça la kabou pour moi na bongo ani na sonité nyo ça là tout va normal. Vous comprenez? Il faut ça la kaboué. Moi, je ngoloba. Il faut balukaka. Oningi si moi boé ponini et puis ça moi bilingue. Toi moi na moni ke yo mangu yo sero la kisi e bongo. À côté maman na rythme wana. Abandi ko salango. Donc abandi salango pas atikali alilelo oyo akomisi payé. Lobi kuna wa ko mibali pe baninga bango pe ko mona bongo te. Allo. Yo mo ndezana ya mo be comme même na terre so mo tabenga pe boy tindelanga boy ayo mo na kilo mais so kepa mwana wana na ma 50 zao c'est langa vidéo mo bonga na ko linga tezo se mata mtasanga ke na otinelo $1000 tindelanga ilongi na ona sango te na ko salango te mais no bana wana bika ke $50 so kepa mo garçon mo mukebo na journée kabele $50 donc akofinga na maman abotie na ozongo wapi musalinga asala rapona pio $50 mais ce que moi ka mutu mo na poto na bate poto ba mo na ngo paradis ou bien mutu mo na poto kaka oh ya obi ke osala be miso kitoko na ça $50 otinela nga vidéo mo ya mutakala fa la place mo boli bisanga na terme la bimisia sala mo place mo bo tango ka $50 as du vertige asali yango po azali na somo tango zama mbongo wana asala ngo pelote abandi biso basima papa mais même sa réputation ya ba o ba liboso na bino donc ça la penza bien té et ça bien té ba o bazo sala ba biloko wana bozo za bana batamikie bozo exposer bango o même ça va vina bango pour munzo te za sacré ngabe mission nga na sala ato fini nonga ato critiquer nga mais otali yango ba sel nga vie on comprendre ata tengelo ka mukuse mais mi pende langa ezo ko attirer mi pende ezala minene wala nzoto kitoko tant olo ba déjà bongo c'est que c'est pas une émission nanga mais ata mokolo moko tinga goya pete na osala émission na kale sona soutien likola mbeto pona zwa combien chaîne wana ba sombelanga nini pour lobi obi ke lelo ba ndeto osala émission be bana to bota ba otala émission lo na zwi libala obi ke mobali wana ta lo nzamba aveugle misu mais quelque part petit frère famille mais non mon vidéo mon boué je dirais moi ça aucun moi ça grand frère est-ce que ça y était même comme goya pete moi ça vidéo quand tu kala ba mubaba mutaka ba babo lumbu liboso ya ba émission boué via salima be via beti mabe donc babiloko to sala awa na poteza na mbongo moko ndima te ba mindele ba osala ba film porno au sentir que bon ka télé caché moko a se retrouver mbala moko mais yo ozo chaîne na yo ozi mwana bato otiki asala émission ya bongo pe oyam sous na fin du mois au PC ka $20 l'aime sous ba relation pe na moi ta relation bien obengé peut-être que wakabe atinde ata moi 100 moi 500 moi 300 exacté pour na nini yo moko mi pesi na no poité
toza ata mo mpe soko ofanda mpe mpierre aboye obengi mpe motu mo andi na mena mpierre alo mpe nalie te c'est bon lobi na otindeli mwa 50 merci ko atindeli yo poke mpe na waser ozwi poke mpe wenze me mosusu mpo atindeli bongo ayebi ke ayo sala mwa video mo betindelanga boke na video na mpenga natindeli mwa quelque chose mpo ayebi ke motu mosusu mpo kotindeli mpe video mpe bongo atindeli mpe mbongo ata bloke na whatsapp esalama ebele esalama ebele salama ta bato bongo botika ya mabe eza mabe makasi bango ngabe esalamenga 2 fois nalo bango pesa esalamenga 2 fois na MoneyGram na Western Union mais sikoyo oyebi ni kaka motu wana asala buzoba wana eleka ata inane nayo osala émission moko boye émission wana ebeta bavie akoka te sikoyo abenga ngai achange sikoyo profil nayeba te joki naza numero na ye tosola mpe wana bamoko ayozwa bafoto na nga moko boye natindelaka ye mwa kilote mwa sengle na fai na kiti abwakeli ngai ozala kaka okenda wapi akosi oyo nasalaki accident bango bakonzi akokosaki basalaka accident bango basalaka baaccident oyo nasalaki accident nde naza boye nde otambola te me nzambe asalinga ngolu nakomi kotambola papa oyo buzo bosalanga na katanela ye kobenga ngai su te na bloqué ayobenga na voie normale fongola ngai yaya naza masolo asola na yo eza très important tosolola bobenga bi avanga na yo tozongisa dialogue il faut futanga ça ofutama oyo buzo bosalanga na MoneyGram na kena esanga be code eza non ya ofungama te non eza kutu te eza utiliser te oyo okosanga bakode lokuta babisoki akati te babisoki omoni kode yebisa mpena moto anatindaka foto atinda foto mpe ya papier mpenza na mondo noka soni yeba sikoyo nazala mpe mpiaka esalanga mpasi nazonga ndako wenga biso na batransport tanga baozi mpe ya moto ti ale retour okepa belabi mwa mbala asalinga boye merci mais afuta amande pwani mais mosusu mpenza neti makambo opération nanga so oyebi ke osunganga te lobelanga vérité kena oza mbongo te mikolo na mpiaka mais obloke nako mobengo bo obloke mais yebaka ngo ozala na besoin nanga ozwala na besoin na ngai olukanga na otanga nanga kombo te mpo soki atangi kombo elobela bakisangi eloko te elongolanga mpe lo te parce que naliaka kaka na vivre kaka donc soki mobengi moto abengi oteni na besunga ngai nana besoin boye te mama mikolo mpe na mpiaka nana elo te mpe ozwi na bakombo na nga mikombo tindela nga mbongo omibloke na oyo moko ekomi nano bengo boye eleka ta tina message boye ekota te osalera po so toya biso bafille internet non osalaki mission moko boye sepeli nango bato epesinga mpenza succès oyoka mposo osali ozonga ntango ozonga wana na ozoyosuna ya bana ozwa te c'est ça. Oui, conseil non komi koconseiller bamama oyo baobenga bana bato na baquartier baobenga bajeune fille mpo basala na bango baémission sans tabou mpo basambwisa bana bato conseil non komi koconseiller bamama baosala mamba bongo conseil na opesa bamama wana omoni nde nauti olobaki sans tabou oyo eza lokolobaki eza bémission oyo tosala oyo eza derrière compagnie eza compagnie topesa yango poids topesa yango valeur eza la vie nanga moko alobaki abi kala mingi te tobalukanga bafille ya sans tabou bafille baosala bémission ya sans tabou baosikakana wana tolinga tobalukanga bango toa deja na baimage na bango tona bafoto na bango batangela biso na bakombo ya bato bafille yango na mipose baquestion ngabi parmi bafille yango nga naza te abi omoni moko oza na mwa chance ya kozala mopanzi mpo so otali bémission no mingi tomwana olataka leson te na émission tomwana tokata forme te mais eza na bafille oyo tangeli nga kombo oyo ye mpe aza na tokokanga ye omoni oyo boso bao batala na kati yo te boso bao basala na bango epi batika na bango basala esusu te mais baomona na esusu te na nani wana bakotika koka me bano ya miki oyo baye sikoyo baza na masalite na maboko baza na maboko no basokoli bien te mafuta nano ayebi no basomaka mafuta ya chere te apakola ayebi no fo de tete ki oyo na osalela eske kosimba te na nga ou bien nini donc azosala nelika sentiment bana wana baza na risque makasi donc bochanger so bozosala surtout bamama bozobebisa baréputation ya bana bato mpo ngani naza boye naa na bana nga basi
love god na précieuse lobi nayebi te oyo nzambe azobongisa mpona bango me ngai napambolaka bana nga nalobaki lo soki bana nga bakoli natinda bango ata na oyo aservi nzambe ata na protocole oyo aza ata chantre esala nga bien lingi bana nga bana nzela nzambe mpo nga mama lokola natengami nolinga te bana nga basalini batengama omoni me lelo oyo kaka nga moko oyo bato bayebi ngai ke chroniqueuse internet asalaka bafille baémission ya sans tabou bamona susu bana na nga bakomosala même eloko molike toke wapi ezala mpenza bien te eza kitoko te réputation esali nini ebeba donc bamama wana mpenza bomi respecte bopesa mpe bana bato valeur te neti bosambwisa bana bato bafuta ya bani wana baimage wana miki eza kitoko te oya petepete yebisa bafani oyo nano baotala o sikoyo nde bosala émission sans tabou boganya nini mpo tokomomona bafie ebele sans tabou baye boye émission sans tabou baolanda nini donc émission sans tabou premièrement faut kosolola kosoigner relation parce qu'on ne sait jamais lelo oyo soki nakomi boye oyo naza eza mpona barelation na nga moni lelo mobali mosusu bokofani boye ndeti mbala kine mpe tozala esika mbala kine bofani no na ba acalicule déjà ke moni $50 oyo ntina wabima nango boye na odepense $20 $10 na opesa mwa mwasi oyo mais eza mpena mibali mosusu abimika na $10 wana bosali dépense nyonso na suka nango apesi na biso 5000 francs oke nango ndako azwi na valeur te mais lelo oyo tozoma mangolu mo boye moto aotindoli mwa $50 tindoli mwa $100 ke mpe na wester ozwi bofani mpe boya mo betia mwa mega mwa mbe donc koyeba kosolola koyeba kozala bien na bafani na yo donc abengi yo mpe boye mwa remarque apesalaka bien petepete émission mo osalaki nasepeli ya nango mpenza te moni olobaki boye bana nsima soki ozosala émission esalaka bien mwa baremarque te merci bana nsima nakobongisa boni c'est ça ozovivre bongo na barelation na yo bozokende bien ke lelo mosusu omona okatela nanu relation na yo lingala eboni boyeko nasala ndeni yo kasi yako filme kasi te yebi ne pasi oyo tomonaka non la mosu eki na projet moke asepelisa yo atina yo te mwa 100 esunga yo tongo pembe na bafeti eka oprofite yango oyo eka olia yango eka olata yango eka okipe bana yango bato baolaisa biso nani ka bango ka bino mpo nga nde na nzambe natielanga motema na ngai mpa nzambe nabiki nzambe siko nde akoponelanga bato oyo baokipe nga na bona ne na noweli mpo soki natie motema epa mutu kingani la mosu akufi petepete bimutu kingani bakufi mponza bimutu aza immortel na mokilo aza te biso tu toza baleki nzela donc ye moko bibebi tolakela mabe akotia eliki epa motu donc otia eliki epa nzambe mpo nzambe nda kotushe mutu kingani atindelanga mbongo soki so nasololi mabe omoni ke nabebisi relation donc na sans tabou oyo tosalaka tozwaka mabe na malamu nyonso wana togarde yango kaka mosusu akobenga yo abandi olobelo buzoba na oboya yo te na olobelo mpe mabe te na otaloka na miso mosusu mpe abenga yo atindelaka crédit te atindelaka mega te mais soki abandi kobenga na appel video ni alati elamba tala likwa mbetu azwi peni na ye asimbi azolakisa yo mpona sala nango nini benganga na appel normal tosolola mpe so olingo tinda voice na nini omona ekati appel wana ekoti ate obloke yango mpe bazalaka teti akobanda kobenga eza na sens te eza na temps mosusu nakoso papa moni ozala so otinelinga ndeti otinelinga crédit mpe otinelinga mbongo moni journée mobimba kangam na nobenga o naoboya te neti tonton bijou mbila ye atindelanga bacrédit senti mpe ke ate petepete mabenganga mpe te molaka tosoli na whatsapp moke kabe mponi aza na souci na ngai naza na besoin otia mega naza besoin osala appel do asola nanga bien mais sikoyo otindelanga crédit te eloko te me ozobenganga baappel video na façon moko ndima kutu te mo epesi ona kana okangi no telefone mponi mpona okimaka baappel wana donc eza mpenza bien te nyonso wana kaka tosupporta kaka mpo fo tozala bien na bafani na biso fo tosolaka bien mpo on ne sait jamais parce que lobby eza bango lelo so na boude bango moliki ka bango wana bakokangelanga donc c'est ça
Oui, peut-être conseil non que conseiller que le bamon na ba fi o bazaka salité mibali o ba olando sikoyo ba eba na moi peut-être lo ba ndenge ni po ba ebi na ba déjà yo mais na officiel tout ça besoin to quelqu'un moi mukie mais pas de bêtises et puis toujours na émission na biso conseil no pesa bandeko na biso abasi pe mibali eza émission oyo topesaka bino baconseil namonaka bémission na biso mingi mibali nde balanda yango basi mpenza bobeta yango kara mais ezalaka bien makasi mpo biso na bino basi na mibali tolandaka bémission oyo donc eza mibali ebele conseil na opesa bino badordora neti baparfum ezalaka nango cher te basengle na zandu kuna omona sengle ya 2000 francs eza sengle ya $5 eza soki okino $5 te basengle ba 4000 francs eza ba 5000 eza nga defisa biloko donc eza naso ba robe naso ba body naso na moni moi mobali je msusu autambola couper de canne toboka na sima esala nga passe na kokende sikola ndenga moko na kenda je suis zan na ozonga bakanga mwana mobali moko aza na suki lote te na se na ye siko bakata ye pantalon atikali mutakala na oka pasi si chauffeur nga bitisa ngai nazwi couper décalé na pesi garçon nga bipesa garçon na lata esala nga pasi ne piti ba mibali msusu bolingaka bakaleso te mpona nini tani nga yokaka soni soki azalaki na couper décalé mpo mibali ayokaleso soki azalaki na couper décalé na ye alinga fane pas l'aise mais azaki ni penza ni kata couper décalé na seza te basoda bakati ye penza elamba nyonso na pantalon bakati ye tane afandi kaka na sebe basi bakotala komi kamisi akomi lokomi nazwi kidoki eselenga mpenza bien te nazwi napesi ye couper décalé mibali babiloko na biso ya mapeka oyo babenga yango basasamba wana mibali ebele bazala pele na courage ya kokata yango te ebendaka solo ya mapeka mingi ozwi yango ata pe mibali tata pe basi ata bana basi ozwi barasoir obandi kolongola yango moni nalati nanga robe nanga boye so naza na bapole na se mapeka donc na olinga kutu teke mutu mpe oyeba te ocomprendre mais nde tofandi boye nana deodora nanga nazotya naza à l'aise surtout na moi boye naza à l'aise mais eza na bana basi mosusu omona alumbaka solo ya mapeka ata tie parfait epesi solo moko boye donc opesi bato bafandi bakoka lisusu te mpona nini mwana mwasi fozwa carton ya koswaniaka nzoto na yo bapampex ni balingete ekoma ne 500 francs nde sironga natie na sac nanga naoselanga lingete ya 500 francs po facilité nga eza nango ya mokie natie nanga na sac na trousse nanga place na kokende oyo naki mposa kose soulager nakei nazwi lingete na ngai na se soulager na fai na pangusi na ngai na fandi na ngai soki nayoki susu nakei nasaleli soki esili nakei susu namonika bato mama ya kopesa ngai su ya 500 natie na saki papier micho ezalaka nango soki mpe 300 francs eza nango ekoma nango teke 1000 fois te 300 francs nakosoba mwa de papier micho nanga moko natie na trousse moko natiki na ndako soki nasaleli esili nakei nasomi kosomona oke wenzebo nazwi papier micho nanga nazoki ekosalela bastrik ekoma nango ba moins cher ba 1500 ekoma ba 1500 ba 3000 osala strik na yo oza pe na odera bien otie na mwa lipeka olati mwa sengle na yo mwa liputa na bien mwa lipapa na yo oke na yo wenze mwa mosu azalaka propre ozomona mosusu omona sengle alati na tongo otali oki mawa basengle ekoma moins cher na tombola tala nga na oka soni te nga na koke misu na ke wenzebe na kuti batie basengle 500 francs na ngunza maka na kobimisa basengle mo wana ya 500 francs no ndimi te ya bien ya propre ono fonde na ndako na leti so la so na 4000 francs na ozo te basengle na nge be na ina na niki yango na sava poussière na tela pince e kaoki bona bongisi yango na tongo na lati so na ina te mo chemise mo e fona tcho na 4 na tche na 4 donc ozobima propre soki na yo oza na basi mosusu bana planta perrique nini plante wana sekoma solo bofai na mobali pozwi moto tyeli mobali na lipeka mobali atyeli osola na zwi monoka tye mopanzi solo yo moko na soko okwanzi bobimisi bosali te na misapi omonake bama kitoko ezaka meshe te nga na oyo nalati eza perrique
kitoko eza mèche te kitoko eza plante te e mo mpenza ko balabala na yo ozoleka mopepe mosopi mai na motu balabala na yo ofandi mobali mpe ayebela ko 4 de beauté te mobali mo bamoni mpe naturel mosanga mpe azala kitoko soki otya baplante au poil ate chéri natia kobika mondi kande ezokoévolue fo kamo bachangement fo ezalaka yo bando okangama na plante wana 6 mois 7 mois ekomi na solo akopola bola mpe na mobali mbetu moko oremaka te mobali apesaka koka mokongo bola mobali omeze fo otema mobali apesaka koka mokongo akimaka solo nake kote ya kobrose bana basi mosusu akolamuka na ntongo donc 6 heures sali na biloko na maboko pwaka akolia asisi kolia aya kobrose ya nini ntango awuti kosokola alati bilamba nde ntango azobrose mpo kekuta na sheri na ye me ntango olamuki na ntongo avosolola na bato faut d'abord kobrose obrose ntango obrose olia na yo ntango oke kosokola so olingi obima fo brose ozwi mwa eshingome na yo otye na monoko ozobimisa odere moko bien ate bozali na mobali bozosolola bosati ke mbala opusa na pembeni na yo eza na bana basi mosusu otali mwasi kitoko me bofandi na ye boye osentir kaka mal à l'aise moko surtout mingi mpe mibali mobali kitoko alati bien me solwa mapeka otuni ye moko omituni na motema motema obi yango alati bien me solwa mapeka boye mpo ani papa excuse nayebi te omitie parfait yo moko mpo eboma ta solo me okoki toyebi naotya parfait na ngai toyoka na basolo oyo biso mibale mpo naokoka solo oyo te so mpe eza na chambre awawa so mpe eza wapi donc obomika endisana mpo ayeba te ke olobela ye donc esalaka mpenza mpasi fo tozalaka propre biso tomemela mibali bainfection eza biso basi biso toya lokwa banzungu mobali aza lokwa alutu azoya kotoka po mwasi soki ozofanda na caleçon journée mobimba osubi opangusi te ofandi nango bamai wana ndenge ezokitakita wana ezobenda bainfection bokozala na mobali boye bosala lokwa alike bobima na mobali komoka mokusa ali ozwi baide obimaka na mibasi na yo libanda omoni basi na obimaka na bango basali yo te eske omitali nanu basous-vêtement na yo osalelaka na ndako ezalaka propre mibali bazwaka bainfection na biso basi soki abimaki mpo na ndimi mobali mosusu omona otalaki naza mosanga na ndako abima libanda asala préservatif mais ayebi ke mosanga na ndako tokosala na biso bongo mpo ekokipe nango te eza elongo mabe te parceke nayebi aza mwasi nanga mais mama batela mpe mobali na yo pesa ye mpe donc basous-vêtement mobali na yo ni kaka yango bien oniki yango tie na singeka oke olongoli soki orepasse soki mpe kobomba obombi ona mwa panie moko papa alataki no chéri olataki lelo 2e jour te elongola lata oyo wana senini oniki yango tie na singa nini sengle oyo olataki yango lobi lelo olata yango te lata couleur oyo mobali amonaki no mwasi oyo aza propre ozotika mobali na yo na sengle wana 3 jours 4 jours okende okamosala eza moteya mabe mpe sous-vêtement wana mobali no alataki wana soki caleçon wana mobali alataki wana 3 jours aza nango na nzoto ezotekipe yo kutu te ni oyebaki ekipe yo te yango wana azolaa nango azolamuka nango retrouver normal. Voilà, chers internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci Nabato Nyoto Bongabiso vraiment. Vous s'abonnez quand MM officiel, vous allez jamais dessus. Goya peut-être comme la souke émission, mot de la fin na yo okoko lo banini. Donc mot de la fin na nga ezakake. Ma fan na nga tuna linga bino mingi chaîne MM officiel TV, on est ensemble toujours na que beaux appéter, beaux a toujours à beau s'abonner et ça langa bien, tous partout le moninga a tous a bandumba te. Mais toi ba star. Donc ici comme moninga s'abonner et ça langa bien to matia penza ba vie na chaîne et ça la penza bien makasi. Bafana nga bolinga nga mingi bijumbi la bisiko zali na français na peso bambote belé donc ba crédit otindela kinga ezaka toujours lança et là donc boy bien makasi ça la nga ba bien Jojo poto na poto bambote belé bisiko zali alobi tonton Sylvain Lunga
bisika ozali bambote na yo ebele Romani Ibibi mama na Christi oyo bisika ozali bambote ebele Augustin na France Augustin na France na bosani yo te tantôt Augustin balobi bino kaka nde bosalaka biso bafille internet les amis d'Exaucé Mata les amis d'Exaucé Mata on est ensemble toujours balobi les amis de Goya pete nous sommes toujours ensemble na bino balobi Jogo Merlet yango wana pulu babi nous pesa makambu mais sola bien yebani ngo solola balobi Dora mwana mungala oyo yango wana bambote na bisika ozali Busta la Rose mama zwaka bambote na yo donc bafani nanga tu bolinganga mingi nabiki nga pina linga mingi nango pesa numéro ya téléphone mais pour ma bezate numéro nanga téléphone eza plus 243 84 05 280 50 plus 243 84 05 280 50 yango wana mpe nango salela WhatsApp la Facebook page nanga eza Goya Manikisa donc nalinga bino mingi nayebi ke bino mpe bisika boza tombola na émission oyo bokozala desite merci. Oui, merci beaucoup. Na balandi surtout bonga biso vraiment awa na MM officiel. Merci na Anorite Game na maman chérie. Babi tozaka toujours ensemble. Babi to la nara lokolo na yo et ça biso ba bien et ça pe biso ba bien kaka. Oui, on a fait ba mbote na Zara mondial. Babi Zara mondial ba mbote belé pourquoi pas notre papa Darby ba mbote belé motema ya Anorite Game na pesi bino ba mbote. Na linga bino vraiment mingi ba na ngani surtout boninga fa Exaucé Mata bo s'abonner kaka na MM officiel bo za la jamais dessus to kutani mbala simezali koya bye.